We bandeko bokoto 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 bandeko bokoto en tout cas makambo bakanda moko nayebi te eh, nayebi te en tout cas bandeko bokoto ebele bokoto ebele eza message moko ya mokuse mbangu mbangu oyo namoni te famille oyo ya Tshisekedi oyo famille boka bandoki bandeko bokoto bokoto bandeko na ngai bokoto Bokota en tout cas naoluka na position ya bien bolimbisa ngai bokota en tout cas makambo en tout cas nayebi te nayebi te bandeko famille ya Tshisekedi oyo nayebi te bandeko na ngai kindoki eleka boye te jojo oyo ni en tout cas merci ndugu accent sana bandeko bokoto nano bokoto nano to po eza message mwa mokuse nalingi nanyata yango mbangu mbangu nayebi te famille ya Tshisekedi oyo bandeko na ngai nayebi te famille oyo soki peuple congolais asala bango nini Nayebi te bandeko bokota bo partager la première des choses bo partager nano po message eza très important pona nation na biso. Makambo oyo toyebisaki bino ke bosala attention bozala distrait te Tshilombo azosala ba bêtises pona makambo ya ba vaccin bandeko bokoto en tout cas bokoto bo partager yango mbangu mbangu po Tshilombo makambo oyo azosala nayebi te nayebi te bandeko donc euh, en tout cas bolimbisa ngai na na déplacer mwa moke Na déplacer moi moke po na tia grade amène moi le chargeur s'il te plaît. Bolimbisa nga en tout cas, bolimbisa nga tellement na uti na uti libanda, donne moi le chargeur gradi. Bolimbisa nga na uti libanda donc euh, téléphone est déchargé que kota mbala moko ba pesi nga information eza important bandeko na ngai pona makambo ya Tshilombo. Tshilombo nayebi te soki ye akanisi Congo wana ekomi ya papa na ye. Tshilombo nayebi te soki akanisi ke biso tozali bibwele ya lopango na bango nayebi te. Nayebi te bandeko na ngai makambo ezoleka na Kinshasa lelo eza pasi. Bolimbisa ngai soki bomoni mwa ba biloko esalema salema wana eza mpo na obranche. Bandeko nayebi te soki Tshilombo na ye na papa na ye basinya contrat na diable. Bolimbisa ngai en tout cas banyoso bomona ezoningana ningana tellement nazoluka position moko mpo na kotia basinga. Bandeko nayebi te Tshilombo ye na papa na ye soki bakanisaki Congo wana ba Congolais baza, baza bibwele ya lopango na bango bakende kosinyaka ba accord na ba contrat na bango mpo na koya koboma peuple peuple na biso. Bandeko makambo oyo ezoleka lelo eza pasi ndenge eza boye. Vaccin oyo biso tobande kotelemela yango, vaccin oyo monde entier etelemeli yango na moment oyo toyebisi bino baza kovaccine bato na IPN en échange ya saki ya loso na 5000 francs. Ndenge eza boye bandeko, benga ndeko na yo na Kinshasa azwa vaccin wana te na IPN lelo, donc plein à craquer. 5000 francs na saki ya loso bavaccine yo. Yoka motema mabe ya famille Tshilombo bandeko, nayebi te. Donc Tshilombo ake kosacrifie nation likolo ya mbongo bapesi ye, bakomi kovaccine en échange ya saki ya loso na 5000 francs. Ndeko partage, ndeko na ngai partage en tout cas, vieux Rachidi en tout cas partage. Ndenge eza boye bandeko, vaccin ebandi déjà lelo na IPN balobi plein à craquer, plein à craquer en échange ya saki ya loso na 5000 francs bavaccine mutu. Botala Tshilombo ndoki ya famille, nayebi te nzambe na ngai, nzambe famille ya Tshilombo oyo ya famille ya Tshisekedi oyo ekokufa te nzambe na ngai. Vaccin oyo monde entier eboyi yango, mais comme ye azwi mbongo babandi vaccin bandeko. E, lelo na IPN balobi dégâts soki oye bapesi yo saki ya loso na 5000 francs babeti yo vaccin. Botala bino moko genre ya bato bino bozoloba ke beton beton beton. Bandeko congolais zairois, vaccin wana eza poison. Ndeko moto ozwi message oyo, benga famille na yo bazwa vaccin wana eza poison, parce que président ya Kenya na ya Tanzanie baprouve yango ke eza bapoison. Meme bamateriel mosusu bamemi yango na Tanzanie mpona koteste mpona maladie ya coronavirus eza empoisonné. Président ya Tanzanie alobi yango, bameki yango eza empoisonné. Me lelo ndenge nazoyebisa bino bandeko na ngai, makambo ezoleka na IPN lelo, baza kovaccine déjà vaccin oyo monde entier eboyi en échange ya 5000 francs na saki ya loso. Donc basali tout baaffaiblir peuple wana na nzala, mpo ntango bakopropose ye poison peuple akozwa kaka. Vieux Lita Bembo Libeki, vieux benga ba famille baya bazwa yango te. Ba vaccin babandi ya kopesa en échange ya saki ya loso na 5000 francs na IPN. Lelo bacubi bato ebele. Mais peuple congolais, comment bokozala bazoba boye? Vaccin wana eza poison, bokobota te, bokobota lisusu te. Motu nyonso azwi vaccin wana akobotaka te. Bill Gates alobaki bien, il faut kodiminuer nombre ya croissance ya bato, babota lisusu te. Après, il faut koéliminer bato ebele bakufa. Ye moko, famille na ye eboyi vaccin wana. Médecin traitant ya Bill Gates alobi famille na ye baboyi vaccin wana. Mais tala, Tshilombo ake kosigner baaccord, bacontrat, vaccin wana ekoti, bazocuba bandeko. Bandeko, bomobiliser bato na Kinshasa. Vaccin wana babandi yango déjà en échange ya saki ya loso na vaccin na 5000 francs. Ondimi vaccin, oteki vie na yo mobimba. Ndeko, yo oza na mama, oza na ndeko na Kinshasa, yebisa ye andima vaccin wana te. Eza poison ya koéviter mpo bato babota lisusu te, bato bakóma bastérile. Eza ezanga moto nalobi yango te, bachercheur tu balobi poison ya Bill Gates wana eza mpona korendre bato bastérile. Mais tala Congolais, nzala eleki, ake likolo ya loso. Donc basali tu baappauvrir peuple wana, batie peuple wana na condition moko difficile. Lelo ndenge tozoyebisa bino bandeko, babandi vaccin wana na IPN, balobi plein à craquer, esali même na embouteillage, bato okende ozwa vaccin. Ndeko oyo ozolanda ngai, partage message oyo, benga bafamille. Naosala yango ya mokuse mpo etambola na bawhatsapp na banini. Eza poison bazocuba bino, bakinois, bacongolais, bazaïrois. Eza poison mpo bokóma bastérile. Après, bato mosusu bakufa mpo baza besoin ya kodiminuer bato nombre na mokili. Baza besoin ya kodiminuer bato nombre na mokili. Bapays tout eboyi vaccin wana. Ghana eboyi, Nigeria eboyi, Côte d'Ivoire eboyi, Sénégal eboyi, kaka Congo. Tshilombo azwi bamilliard mpo asacrifier bino. Bandeko na biso, boboya vaccin wana, eza poison. Message naza nango yango wana. Ndeko, partage, baoyo bakolanda, bolanda yango na bokoto. Merci.